Mbote balandi na biso nyonso, topesi bino mbote, bambote ebele partout nyonso bokutami. Tomonani mwa mikolo deja ebele eleki tomonani te, yango lelo toye tosolola su mwa moke. Oyo ezali video na biso ya suka mpona année oyo ya 2021. Tozwi te ebele tomonani te. Na ntango tomonanaki te, tosololi te, makambo ebele epasaki, me mingi na yango ezalaki ya mabe makasi. Yango moni ke nazwaki temps ebele nazosala su bavideo te, me nalingi te tosisa année oyo sans tosolola ata mwa likambo ya moke. Yango nazosala video oyo na moment oyo mpo tosisa année na biso ya 2021. Na yango toni toloba nini? Ya liboso, toni tosenga merci, tosenga merci na Nzambe oyo abateli biso, nga na bino, na moment oyo, mpo na bamabota nyonso, na bafamille nyonso, na mutu nyonso, baproblème ezalaki. Année ya 2020 2021 ezalaki baannée moko mpenza ya pasi mpona motu. Tosenga Nzambe merci, tosenga bandeko na biso merci, mpe toyeba biso moko bisenga merci, mpo Nzambe apesi biso ngolu, asali biso ngolu mpo tokóma na ngonga oyo. Yango eza grâce. Toyebisa ye merci, tomisenga mpe merci mpe na bandeko na biso. Na motu nyonso, assurance ezalaki te ou bien ezalaki te vraiment. Motu nyonso ayebi assurance ezalaki te ke nga na okóma na ngonga oyo, na miniti oyo, mpo tomoni makambo ebele ya mabe esalami. Me nga na yo tokómi yango, ngolu epesameli biso. Toprofite na ngolu Nzambe apesi biso, tokɔta na année ya sika, me totika nyonso ya mabe oyo tozalaki nango, toza nango, totika yango na année oyo ezosila, etikala mpe tokɔta bien. Mpo soki tokotika mabe wana te, tokokɔta nango, année ekozala ya sika te mpo na biso. Mpo année ezala ya sika oyo ya 2022 mpo na biso, biso mpe toyeba kotika mabe oyo tozalaki nango. Mabe nyonso oyebi oza nango, soki oza na lokuta, kokosa, koyiba, toluka totika yango nsima. Soki oza mpe na problème moko na moninga na yo, luka moninga na yo, bobongisa mpo ozwa kimia. Kotika te mabe wana okɔta nango lisusu na mbula oyo tozokɔta wana, année ekobandela yo malamu ti. Soki oza na baprojet na yo ya kosala, luka oréaliser baprojet na yo, mema yango mpenza na année oyo tozokɔta, kende nango, ozala nde na kondima mpo nyonso epesa bien, mpo année mpe ebandela yo malamu makasi. Mpo soki omemi mikumba wana lisusu, année ekozala bien te. Totika mikumba na biso wana na année oyo ezotikala, mpo tokɔta pepele, tokɔta mpenza na eloko te, na kimia nyonso, mpo année ebandela biso kitoko. Eza facile te na mingi mpo amisenga ye moko merci to asenga moninga na ye pardon na problème moko bazalaki nango. Eza facile te, toyebi yango. Peut-être tozoyoka ke seka atelema, asala boye, tala liboso, eza mabe te, eza bien. Mais soki makasi wana oza nango te, okoka te. Yango ngai na bino nalingi totelema elongo, mpo nga mpe nazalaki na baproblème, mpe naza mpe na baproblème oyo eza makasi, oyo eza pasi. Me nalingi nga na bino na video oyo ya suka année totelema elongo mpo na année oyo ya 2022 tokota yango na kimia, tokota yango na kondima nyonso, tokota yango na esengo, malgré ke esengo eza te, me tozosala effort wana mpo année ezayela biso mpe année moko ya bien. Batango toza nango sikoyo eza bata moko difficile makasi mpo na motu nyonso. Batango oyo eza mpasi mpo na nga, mpo na yo, mpo na biso nyonso. Yango wana esengeli na biso tozalaka bomoko, tokanganaka, tolinganaka, tozala bomoko biso na biso, na famille, na kiamitié na biso, na bami na biso, na baproche na biso, na bato nyonso toza na bolingo na bango, baza na bolingo na biso. Tozalaka bomoko mpo tokoka komisungana mpe mpo tosunganaka. Soki toza ya kokabwana, toza mutu na mutu na kwe na ye, mutu na mutu na ndenge na ye, na batemps oyo difficile tozopasser na moment oyo, ekozala mpasi makasi. Esengeli na biso tozalaka bomoko, mpe Nzambe akozala kati na biso ntango toza bomoko, toza na bolingo entre biso na biso. Merci na bino nyonso. Toni tosenga merci na bino nyonso vraiment oyo bolandaki bavideo na biso banda ebandeli ya année ti ndenge tokomi na suka bo na décembre. Tosengi bino bamerci ebele na bino nyonso botala bavideo na biso, na bino nyonso bopesa ye bacommentaire na bino, na bino nyonso bolikaki bavideo na biso. Tosepeli makasi, tolobi kaka merci. Na bacritique na bino mpe tosepeli, mpo yango nde esalaka ke. Tosala mosala na biso na ndenge susu ya bien koleka, tokontinue mpe lisusu kosala mosala na biso. Tosengi bino nyonso merci partout nyonso bokutani. Vraiment, toza elongo de cœur, merci. Bambote na biso ya suka ane topesi napesi na famille na ngai mobimba partout nyonso boza, na Congo, na Angola, na Europe, awa na Amérique, partout nyonso famille na ngai bokutami. Lelo na otanga nkombo ya motu te, boyebi ke nalinga bino tellement mingi. Napesi bino bambote ebele, napesi bami na ngai nyonso oyo toza na bango pembeni awa, oyo baza misika na bino nyonso, babone na biso, bami na ngai nyonso tomonanaka te, me tosololaka heure moko, tokomanaka mpe na baWhatsApp, na baFacebook. Napesi bino bambote ebele ebele. Vraiment, bozala bien na mabota na bino. Nzambe mpenza abomba bino malamu, abatela bino, abatela mpe biso mpona ane oyo ya sika 2022. Tomonana lisusu, tosolola lisusu, ekozala bien mpe ekozala esengo makasi. Bambote na bino vraiment. Tosuki awa, merci. Bonane na mutu nyonso, tokutani na mbula sika, merci.